Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Bisous tous à bien dans le Nzambe, Nzambe Azo Batela. Vraiment merci Nabino Nyonso. Nanenge bozo zo tant Nabino yakota la belema na biso. Tikete Nzambe na lola. Apambola bino Nzambe na lola amon Nabino. Merci Nabino encore et na souhaiter la bienvenue na ba nouveau abonné ya chaîne Nabiso. Merci Nabino, merci et merci encore et na spécial merci na ba visiteurs, merci naba abonné nyonso ya chaîne Nabiso. Nzambe na lola apambola bino amon Nabino. Bandeko okuta na vidéo tala vidéo tina suka ekozala malamu mingi ekozala lisungi malamu malamu suki otali vidéo tina suka partager commenter ekozala malamu mingi. Voilà, merci Nabino. Lelo toye lisusu na vidéo na biso ya sika eza vidéo ya poisson ya kotumba biso nyonso toyebi vraiment oyeza façon na ngai ndenge na ngai ya kosalela comment natumbaka poisson na ngai et toujours partager expérience ensemble, moi connaissance toujours partager ensemble. Poisson na biso eza déjà ya kosokola to sokoli yango pour na kugagner temps pour na to bumela awa te na banda olaxa comment na zo sokola na sokoli déjà poisson na ngai bolimbisi et na zo présenter bino biloko na kosalela. Comme bon moni naza na oignon, ail, tangawisi, citron et naza na ndembi na ngai, vraiment ndembi et naza na céleri et naza na aja na kolobela nsima pour na bandeko bazotuna na osalela kib moko simple normal kib simple moko et naza na beurre na nga awa beurre Nazana oregano nangai awa na oregano la et nazana muscade nangai ya poussière muscade ya poussière bolimbi sibandeko et nazana fish seasoning nanga assaisonnement ya poisson. Voilà. Et nazana huile normal vegetable oil donc huile ya normal kakotula milaka et na mixé ba ingrédients comme tangawisi ail na comment na céleri nanga déjà pour na gagner temps et voilà na bandi ko ko assaisonner poisson nanga yi. Awa nazo tcha oyo ezali fish seasoning na biso oyo ezali poisson ya assaisonnement il y a poisson à biso. Voilà au kotia par rapport à quantité il y a poisson à yo et nazwi kib simple nanga juste mbuma moko mais soko sepe la kosa la yangote kotia yangote. Voilà et nazwi aja nanga na kosa la demi parce qu'il nazaka na trois poissons nene explika ki déjà na sepe la nango mingi vraiment surtout na ba viande et na poisson na sepela kana ngopona et ça la couleur moko ya bien na lingati poisson bima pembe ou bien viande bima pembe batu bazotu nanga ki a jango to zwango wapi boni bisibandi ko na za koskosu et gris angile a ja soko ki na shop ba congolais ou ko zwa yango ezala ka ya poussière ezala ka pe ya mbumandi tibwe. Voilà a to tcha muscade na biso. Voilà oyanga ewutaki kin mais soko ki na ba shop ya ba congolais okokuta yango eza kuna donc eza nango otuni bango aja na ba shop ya ba congolais nyonso obateka biloko ya kolia omuna ngo eza wana bazala nango pe ya poussière ou bien ya kibi boye donc yanga ewutaki kin mais soko ki kuna okozwa yango. Voilà awa soko yo tozo pakola ba saisonnement na biso oyo nyonso tutie eza biloko ezo eza na mungu mais aja nga la mona ngo vraiment mungu apenda te donc na mona ngo ezalaka awa na tsala ngo juste mingi mpona ko colorer ba viande nanga ou soit ti poisson nanga nazo tcha boye po mungu deja ekota na kati ya poisson nanga bandiko soko kocha mungu na banzela na kati po ezalaki donc tozo lia poisson na yo azo kapena mungu ati na kati donc mutali poisson na libanda mungu eza assaisonnement ezali mena kati kuna exacte.
Voilà, tout est bongo, tout est assaisonnement de biso ya poisson, tout est aja na biso et tout est kib simple na biso. Awa sikoyo, eza ba biloko nanga onani kaki, comme tangawis, céleri, na ail. Donc, oyo na mixé juste tangawis, céleri, na ail. Na lingaka yango mingi, na lingaka céleri na poisson kotumba. Donc, namou na epesa goût moko boye ya bien na poisson kotumba. Vraiment, na lingaka céleri. Na poisson ya kotumba. Awa sikoyo na zo kocha bepisi nanga bien na kati ya poisson. Na banjela, na mutu, na kati ya libumu. Na zo kocha sango bien penza. Ki etan mouta zo lia poisson. Azo yo ka gu penza partout. Azo yo ka ngon kitoko partout. Eza kate ki asezoma e koti na poso. Me na kati ya... Ya musuni kuna na kati ya mbisi asezonma ezate. Donc na koti se yango très bien na banjela ou na kata ki wana na mutu na libum. Voilà, totika ki mbisi na biso e fanda ki pendant 3 heures du temps. E awa siko yo to zongi pona to lingi to kende kotumba mbisi na biso. Na zui citron na ngayi na zo tia ming ming na sa la citron. Nga na tia citron na mbisi na nga ming ming so na lingi na komi ready ya koke tumba yango. Na linga vama teke na fandi sa mbisi. Na nga na citron pona muna ke ndete lembi sa ango lisusu makasi. Donc na sala vraiment mingi ke so na lingi na komi ready ya oke kotumba poisson na nga ali na jusqu'au jus ya citron na nga ali na soupi likolo awa siko na zo sala ke citron na nga ezwa na ba poisson na nga nyonso et oyo eza huile na biso nde tolobaki eza huile normal vegetable oyo to soupi yango likolo ya poisson na biso pour esala te tant que poisson na biso ezo tumbama ebima sec soko tche poisson na yo huile te même viande soko tumbango ebima sec ebima couleur mo boue ebima sec so awa vraiment tozo tcha huile na biso ezwa bien na poisson et puis na jus de citron na biso to tcha ki ekota vraiment bien na kati ya mbisi ekota bien et puis ça vraiment moi elengi wana ya kulia na kati ya mbisi donc bon mona oyo to ucho baksa eza jus de citron et ezape na huile na biso to tiango bien et koti vraiment bien. Alors si koyo to comme une étape o toni to ke kotumba poisson na biso. Oyo ezali plateau na nga ya four bon mon na comment na osala ngo plateau na biso ya four na tie mai na se. Na tie mai na se na zuli bende na nga ya four na tie likolo et awas koyo na za na mutalaka na nga normal o na tumbela na barbecue na nga na libanda na makala. Bolimbi si na zo zwa sko huile nazo tcha na kati ya mutalaka na nga partout na libanda pe ti na kati juste ke pona esunga mbisi na nga ekole te mbisi na nga ekole te na mutalaka po soki mbisi na yo ekole ntango kolongola yango omona mbisi ya mosusu epanzani panzani ntango oservir yango ebima propre te parceke mbisi epanzani panzani ebimi ndambu ndambu ebima vraiment propre te ntango oservir yango donc yango wana na tie bongo et voilà awa nazo classe sikoyo poisson nanga na mutalaka pona tokende kotumba yango poisson nanga na kotumba yango na makala te na kotumba yango na ndako na four nanga eza deux parties partie moko eza four normal mais na likolo nango afin que eza grillage eza etumbaka vraiment de totumbi na makala mais différence eza kake oyo ekoza na sola makala te mais etumbaka yango vraiment bien de tika na makala voilà na tie plateau nanga awa na koti sango na grillage nanga nde na lobi four nanga eza na deux parties na se eza four normal na likolo eza ezo egriyaka donc yangwana to tie yango suko awa to tie mutalaka na biso ezo tumba yango voilà juste awa to esko ko contrôler yango tala vraiment bomoni ndenge ezobela kitoko ka nde tikara na makala mais différence ezalaka ke oyo ekozala na solo suko ya makala te mais ezobela normal ezotangisa mai nango ka malem donc mbisi moko vraiment kitoko goût vraiment ondima kso oliango ondima kutu te ke etumbami na makala te voilà na sala ya mingi so na nina sala poisson nanga ki na otumba na ndako na sala elaka grillage nanga oyo ya four oyo donc voilà awa sikoyo nazozwa huile nanga assaisonnement nanga na nasaisonnelaki soso pardon nasaisonnelaki poisson nazo tcha likolo comme eza na huile mpo gout nanga vraiment ekota bien donc na otya ngoka juste tour moko après na otika mbisi nanga ebela nango normal voilà wana topakoli pakol po gout wana pe kota bien moi huile wana susu e aider poisson na biso et bela bien
voilà po baloli yango skoyo na ngambu msusu po ba ngambu nyoso ebila bien ebila kitoko voilà tozongi yango kuna nakati to tiki yango ebila nango normal. Et voilà, poisson na biso yango yo vraiment bon mon yango ningi etumami bien ezikite ebimi sekte e kaokite ebimi vraiment donc poisson moko bien quand ndeti ka kotumia ona makala nde na lobaki déjà différence c'est ça ka ke e koza na solami lingate eza sola makala te mais soko liango différence ezate entre ningo tumbia ona makala na ningo tumbia ona na grillage o voilà a to comme étape na biso oyo to nito ke ko sala sauce na biso na kati matungu na ngane na laksa ki mino déjà nazana ndembi nanga et y a moi na l'accumulation que na celle linde bien fraîche naza na fish seasoning nanga naza na oregano nanga et naza na butter nanga beurre nanga et na demi citron nanga voilà à tout comme ça la sauce na biso oyo toko accompagner yango na poisson na biso na zui matungulu nanga na kati yango na ba matungulu nanga na kati yango na forme oyo kata na forme oyo o sepel ça soko lingi rondelle soko lingi koma et ça n'a pas de problème te volimbi si na tie yango na tie le côté na kati ya kikalungu na zui na bandi na na kotia matungulu na nga na ndemi na ngai et voilà awa sko yo na zui bata na ngai na zui na tie bande ko so na bolia sauce o te bo meka bo ko za la décité sauce moko vraiment kitoko et ça ka te ke ko sala na poisson hein o ko sa on même na viande o ko sa la sauce oyo vraiment waouh o za la décité voilà na tie beurre nanga na saleli 3 cuillères ya table donc parce que nanga ke za mo ebele yango na pe na o cha na pomme de terre nanga donc voilà na tie awa donc na tie beurre nanga e nanzo zelango e lemba muke na parce que na zui fish seasoning nanga na tie pour na tie mingi te pour beurre to yebi pe beurre ezala na mwa mungwa ça dépend ya beurre o saleli mais beurre na ofeza mwa beurre moko ya bien pour na eza gumo pe ya bien donc c'est ça na tie na zui oregano nanga na tie salela ba herb oyo za nango na ndako ya peut-être yam souza na oregano te salela ba herb nyos oyo za nango na zui oregano nanga na tie bolimbi si bandeko angine inatie na baloli tout juste après avoir kocha oregano nanga na kangi moto nanga e donc natie oregano nanga bamo na zui na kangi moto nanga parce que nazala te na pusa ebela non na kangi moto nanga e na tiki kikalungu nanga juste na plaque bongo mais na kangi et puis na ye kozwa jus de citron nanga e o etikalaki ya ndambu na fini likolo ya matungulu nanga e moto nanga eza toujours ya kokanga donc ebela kaka na mwa chaleur wana oyo ya chaleur wana oyo etikalaki na plaque e na tiki kikalungu nanga wana et voilà résultat ya poisson na biso yango oyo bomeka bandeko résultat ya poisson na biso yango oyo kitoko vraiment kitoko makasi e nga naliaki yango boye awa kombo moni naliaki poisson nanga boye et voilà ceux qui vous appellent la vidéo na biso ko hésiter te ya ko s'abonner na kati ya chaîne na biso ko hésiter te ya ko partager bande ko bo partager ka bo commenter ka bo e maka bozongela ka biso merci vraiment merci beaucoup na bande ko oyo bozongela ki biso na vidéo ya potopoto na vidéo ya épinard merci beaucoup nzambe na lola apambola bino ko bosa na ko partager te ko commenter te ko aimer te bo aimer vraiment bo commenter bo partager et bo s'abonner massivement na kati ya chaîne na bino biso merci bye bye.